problème nga naza nango na osuka ndenge nini. Nani mutako comprendre nga. Na bengi mwana oyo pe azwi telefone akatelinga. Bana poto bakabaka na bango te. Ngai vraiment. Ezaka pasi. Soki na bengi mwana oyo mosusu eska kolinga. Nameka na kobenga mwana oyo mosusu po mwana oyo pe bana benga ki eti sikoyo abaki ko rappelenga a rappeler pe ngai te tika na ngana benga ye. Allô? Mais maman, bana benga ki yo vraiment. Olobaki ko rappelenga te. Ozana sena ngaka awa. Justement, omoni ozu parking te, ndeno ozu parking te. Otali bien? Bon, baluka na droite nanga awa, côté ka voiture nanga ezali, gare ka wana, mona ki parking moko eza vide eza wana. Merci beaucoup maman, merci. Merci ndengo accepter na ndengo ye. Merci maman, merci. Na o zero randa. Vraiment. Oh, maman. Salut maman. Salut maman, salut bonio. Bien, kamu le bang boy na zo kina na se. Mais on a garé vraiment en tout cas. Mais tu as place dans l'action. Tiens, place a déjà mouta remplacé. Mouta remplacé. On a poussé sur moi de dessous, on a garé. OK. Maman na problème moko vraiment ezotulisanga maman na yo. Na ebite soko o edenga mais problème yango nazomona kutu ndenge na kobandela te parce que ndeko no na kutu kobenga ya katelenga téléphone. Problème? Oui, monsieur maman. Naebite maman, naebite. Maman, na besoin de defsanga 8,000 €. Au moins na Kinshasa banda kunanga wana. Na lingi na kene kobongisa na somba ba interpreter ba nini ba levier, ba choquer, ba interpreter, ba nini ba robinet, pona nanda ba peinture, na bongisa ba fenêtre, ba porte chaque 3 ans na sala kango pona ba locataire. Talaka ba locataire nde ba baby saka. Yango mona bengi yo. Maman. Oluka mo defsanga ta mwambo. Oyebata programme nanga te ozoba mbala moko na lukana def soki 8,000 €. Maman, je le rie maman. Et ça la bon te? Yango zo pressé comme si problème ni yango nzokandeli kamabo. Ben non maman. Faut que ba s'organiser ngana na mbongo te. Oh non. Maman. Oh, mais you are médecin. Oza médecin? Comment you are médecin? On devait savoir que tu es petite nanga. Ah bon? Ah, petite. Donc ceux qui n'ont médecin, ngala kozanga te. Petite. Maman, na lupino ngala sala kapona ngai na bana nanga. Ena mobali nanga. Eza pour la foyer nanga maman. Nanga bana poto. Oya yo eza ya yo. Il faut pas s'organiser na ndembo ozaka na maman. Mais na ngote, so ko ninga na sengo c'est pas ce qu'on a mwana nga. Ya mo ninga na sengo pesa ngambongo. Ozana ngote parce que yo oya yo onkaka otinde la famille na yo. Yo commence qui nan je ne sais pas tantôt na tinde la maman nanga, papa nanga, cousine na malade, nièce. Ben non maman c'est pas comme ça. Donc veut dire loko na ngai na kipaka famille nanga, na tinde la bango ba mbongo, na edaka libota nanga donc bino bomona ko mabe. Maman, ça la pour la fille na yo. Et pour la famille. C'est quoi ozangi? Benga famille na obatine la yo. Parce que otine la bango, benga bango pe. Oza siri pena batafriki bana mbongo otinde la nga. Nga pena na mbongo te hein. Désolé maman. Na mbongo. Ma fille. Na mbongo la repèse. Yo ne m'auto répondre, c'est toi qui me réponds comme ça. C'est comme ça maintenant. Hein? C'est toi qui me réponds comme ça, c'est vrai moi je suis écoute petite. De toute façon, moi je suis ta mère hein? Tu ne peux pas me répondre comme ça. Hein? Si je te demande l'argent parce que tu es ma fille, tu comprends? C'est pour cela que je te demande l'argent. C'est quoi ça?
Maman na mbongo peso te. Oh. Na yebisa ki oke naza na mbongo te. Oh. Mbongo nanga eza pona ngai na ba programme nanga ebele. Ah. Maman nazo ki voiture na crédit nazo obligé na futa mbongo wana. C'est pas toi qui vas payer maman. Nazo obligé na futa mbongo wana naza ba projet nanga msusa ko sa. Eza te ba projet na yo otia na mutu nanga non hein. Non. Maman. Maman na ngai. Ma fille. Oh. Ya solo, yo dois répondre ngabo. Ah oui, maman, nga la travail kapona nga la travail pona mutu nyoso te. Yo sali vie na yo, alors tika nga pena sa oya. Mais nga sali vie na yote, nga sali vie na yote, o nga sali vie. Hein? Oh là là. Nga sali vie na yote. Na maman ki ko obligé nga te. Ko obligé nga te. Oh, tana tiku tu ka sa na wana. Na ke. Na lobi hein. Obimi pena solo bimi. Allez, reviens ici, vite. Reviens, assis-toi. Allez, assis-toi. Eh, ça, yo lingo la sanganini yo, o lingo la sanganini. Ngam na boti yo, o kana ko loba que maman je n'ai pas l'argent te donner. Tu dois me donner de l'argent, obligé parce que tu es ma fille. Ah oui, obligé nga te. Mais bien sûr, je t'oblige. Je t'oblige de me donner de l'argent parce que je suis ta mère. Obligé. Oh. Oui. Obligé, tu vas me donner de l'argent. Oh. Toi, tu crois que tu vas pas me donner de l'argent. Là, tu blagues avec moi ou quoi? Tu vas me donner de l'argent, laisse tomber, dis. Laisse tomber, tu vas me donner de l'argent. Il faut me donner de l'argent.